Hey les gars, je suis déjà en route. Eh, Pomba Nuance, soda abangaka etumba. Esepelisa. Excellent Kabananga Okusha. Esepelisa. Excellent Kabananga Okusha. Vouloir que Mouta tozala na sécurité. Tu es tout le temps au téléphone. Tu causes avec qui? Je cause avec mes amis, mon cher. Bana bana nini nasola bango te. Ah, mon cher. Mon cher, tu sais, avec Rosie. Est-ce que aweki akokamwa ntango ayebaki toyebi awa epa bango? Akamwa ndeni? Mais akokamwa. Kini eza ya bana kini. Atikala opesa biso adresse te, tu sais. Biso esprit ya makasi. Nga alingi basi ya oyo États-Unis. Na maître. En tout cas, franchement, tu ke yo faut ozala kaka. Master, ande toza boye. Eh makambo te ke oyo syllabus, makambo ya syllabus eza te. Toyeli nde boye nini? Je te dis vrai. Mais tu ke il faut qu'il non malé malembe ka mbala moko. Eh, mbala moko. Ka mbala moko direct. Eh, gauche droite, antimètre à haut. Ah, le chose. Mais on va faire. Olimbisi nasela omona kati. Amal Rolls Bilambo. Nazwa kiti. International. Rolls Bilambo. International. Tonda. Liboki ya tigo. Yango tumba te okalinga. Ye tokotumba te tokokango te. Okolamba supu. Rolls Bilambo. Olimbisa biso l'argent ya moi ye dans esika bio te. On est à Kin, hein, bana Kin, donc on n'a pas le choix. Mais sinon, ça va. Ça va, mais vous surprendre ngai. Donc jusqu'à présent nalinga nayeba comment. Mais c'est pas grave, oza mwana Kin quand même. Kotuna. Eke oyo yambi te. Avec le yambi. Tante na nga na coin wana se. Jour moko oya naleki namoni nani ah, petite sœur wana. Mimi. Akota. Numéro. Oh. Naye mwana surpris. Naji toki epa tante tokota tomona yo akamwe. Tu viens numéro. Oh. Ti apesi bino kiti nakoti nga mutu nakoti naosala mosala ndosala na kati na Omituna Non, c'est la vie, hein. Sinon, ça va. TP, on a celle qui voilà. Non, c'était bien, merci. Non, d'ailleurs, merci. D'ailleurs, nakuta université ngai na félicité yo. Et naza vraiment reconnaissant na Non, c'est pas grave. De temps en temps, ce que vous avez un problème ou bien aide moi na celle bah, je serai toujours disponible à vous aider, surtout dans ma TP. Tu trouves pas? Non, c'est bon. Déjà, liboso comme nesi na réussir, napesi so ba confiance ebele. Nyonso ba TP tout. Oyo osala na kati ya wana. Ah, mais j'aimerais bien que tu travailles ensemble pour nga moko na. Bonjour. Bonjour. Merci, ça va? Oui, ça va bien. Tu viens d'où comme ça? Tu viens d'où comme ça? Je viens de l'université. Ok. D'accord, il y a du courant? Oui, il y en a. Ça va. Bon, moi je suis à l'intérieur. Merci, Mimi. Ok, comme je parlais, donc, de temps en temps, ata nga nakobanda ya awa na ndako, to soit yo oye na ndako comme ça na. Pas mal, pas mal. Et ça, ma bête, c'est bien. Ok, tu trouves pas? Mais non, c'est. Comment? Je manque même de mots. C'est la cabouille, moutou, moutou, moutou. Non, j'allais dire quelque chose, mais t'as toute une question et puis. Le jour, ça. Mondela oyebisa yo Ange, kobukana te ser Ange na ngai. Il faut solo na papa otalisa frère Elko ndenge vie ezotambola. Tokomi na monde ya high tech. Ozela nani? Nani ayaki na nani? Nani ayaki kotika nani? Mpo misusu bango baroulaka carrosse, bango bazo rouler carrosse, ale ba misusu bateyelaka bango, bazelelaka bango. Pourquoi? Biso so moi nde sanza na moi ezobima mpona biso nyonso, hein? La vie appartient au courageux. Papa nde bomonaka wana so abeti bapli na ye nde omonaka wana azofungola yo lelo. So omoni abeti bapli na ye, abeti bapli na ye ya diamba, amati na chair. Diamba na moto esala. Omona te frère Elko azoteya basere bafrère baolala bato baolala bato bakomodeklare église elali onso eza te eza bongo. Yoka nso oloba na nga lelo ke ndenge oyaka awa moke moke nalata boye oenvie nazongisa boye oenvie nasala boye oenvie. Sœur Ange eza eloko te, eza eloko te. So bolingi bokóma lokola biso, alors bolanda oyo biso tosalaka parce que boya baproche na biso. Toza na eloko te Zidane, toza na eloko te. So omoni ata kiti ya pamba, fo bakabela biso, fo ake esambela quelque part bakabela ye. Donc nayebaka te, omoni nga moko nao nde nazala boye yaya. To nazala kokola, ngai nazalaki na nga danseuse kutu ya nani ya Bokechu premier, mais koya kokutana kaka na pasteur moko boye, motu mwa nimaka banzambe mingi, azwa ngai akitisanga kaka na se lokola asopelanga mai ya malili, naninganaka te. Dirigeaka frère Modero nde omoni wana, dirigeaka ye. Mama nde nafungolaka miso mpe bakoma babi bongela miso mwene. Ye kaka Nzambe akosala, Nzambe akosala. Ange, tozela moment opportun, tozela Nzambe, tozela Nzambe nde na aboyedo yaya. Ma chérie aza kilo moko, Nzambe ya Elko na ocomprendre te, mais ta Nzambe na bino. Nzambe na biso aza ya kolamuka mama, aza ya kolala te. Biso bambongo na biso aza na bapoche ya bandimi, tokendaka toarrache yango na baprière, bokotisi baprière, bokotisi baprière, bobandi semence. Kuna ameki kotuna ye banda alobaka nanga koanvia te. Mondimi isifi liloba ekota eso ekoti aobimisa oyo aza nango. Mosusu kizengi baya kopikele nga kizengi na ndako nde nabota kizengi. Mama ezalaka nini ona? Na nini? Brida. Bonjour mama Ange. Bonjour yaya. Mama. Nini? Baza ba nièce te, bandeko ya papa ti. Nasala bango nini? Mama lelo oso oyo oza te mama, oyo nga batikali to bato baonyokola oyo osepela osepela nango te mama. Alukaka bonheur na bonheur na mama Ange na boyi te, mais baza ba nièce. Soki oyebaka te, papa no aza moto ya bandundu, biloko papa soki aza moto ya bandundu akufi, biloko ezalaka baneve na baniese, oyebaka te. Mama, papa asambelaka makambo wana azala na motema eza malamu. Mwana biloko ezalaka ya baneve na baniese, oyebaka te. Bride eza coutume mama. Nazocouvrir ye, azoloba. Mama na yo asango mpona bonheur na yo, bana wana baosunga mama na yo te, mais yo moto osunga ye. Mama na boyi te, mais conseil apesaka transport. Naza mbongo te, mbongo bapesaka semaine mobimba eza yapi? Kende no bainstitut. Nga mpe nayebisa yo elo mpe nazonga mwa retard po toza batepe, fo totravaille makasi na baninga. Mama, kende kotravaille, moto osisa mayele nyonso, tukende me na ndako. Ma Ange, mama so olandi ye. Ah, merci mama. Zidane abenga kona kombo asumbaka. Zidane, mili oyo nyonso milimo te ndeko na ngai. Nayebi so naa na besoin mbongo, nasala baaffaire mo boye na badouanier mo boye ya ba Congo, baedenga nasala baaffaire wana, naede mpe bapauvre. Soki badouanier yango baza ya ndeni ya normal to? Te, babimisa na bamoto. Badouanier oyo babiso bamoto. Babimiseli nga bamoto na douane na conteneur wana, bamoto na bapesa yango motombo asala nango kowewa. Motombo oyo biso asala wewa. Ata mwasi nanga moko, tosali vi na biso, tokemene vi na biso ailleurs, tosali baferkinya na bayorke. Ntango asalanga kerkei na fifi ndenge nabi: "Ah chéri, vas-y, tente ta chance." Makambo ozwi yango. Oza baproblème. Boni boye ko? Yo nango na langue de chien te. Nabi makambo ozwi yango. Moto alakisi nga makambo nyonso. Zidane koza na problème sérieux na ndako. Mais motombo. Ah, mutombo moto alakisi yo. Ebonga na makambo ya moto pa mutombo. Papa mutombo. Komenase ye te. Mais oza na obengo ozondima te ndeni. Komenase ye te. Yaka. Ozomona nga na omona ndako Ange, donc sorcellerie eza donc na ndenge moko osakana te na badomestique moye te. Yo mwa domestique ya moluba, moluba azala domestique, aza na mission na ye na kati ya ndako. Basalela kuna na biso na besoin nango. Ay malaise commence ma kosolo ba Tokolia. Mama mona siko bila olia te, okoboma nga na poison. Ay, recommence. Mama oti oloba ko. Mama nyonso okoki kobimisa bandela yango. Nakota école de foot. Ah? Nakomata pa Denis Kambai, ndako ministre. Loba makambo oyo papa oyo alakisi yo. Ngani yebiso lika. À part ka makambo oyo olobaki wana ya nini ya photo na midosa ya box mpo namonanga makolo nanga ezosala ine mabosi eza wana, saki no eza nayiba mbongo, saki no eza. Mama Zidane alobini. Acréele nde papa oyo aza kizengi. Aza na bareseau. Eza likambo na sa kwiti, eza likambo akanaki aloba yango ndenge azoloba wana, ayebi eloko aoloba. Ana posa mbongo. Papa Mutombo, mbongo mana eza oluka, eza ya nini? Kini mama mituma nga naza kulwamba na nani na wezini, naza kuyimba nzembo zizo zizo zidanganye njikuyimbela musambo. Nga netusolani atusolani. Papa Mutombo, bozonga kuna place, bozonga kuna nsima. Yo moto oyebisina makambo ya nani? Papa Mutombo na mayonnaise, bozonga. Il faut se concentrer na prière. Se Mutombo asalingaki fwendende te, yoka mobali te. Mama, eloko ya ngangami na nga na Bokomi bage bino bale. Akangami na nga na cuisine. Bokomi bage. Ange, yoka yo moto eza na ndako. Mama, soki ati liboko boye, ayebisi nga nto abina tiye boye andi non. Zida, ndako ya un serviteur de Dieu ekozala boye te. Yaya, telema nanu mpe. Makambo nyonso moto alukaka mondero. Mama, nazongisa mama oye te. Oye. Zidane, funga misu ko, ndako ya mosala ya Nzambe ekozala boye te quand même. Modero aza serviteur de Dieu. Nga nde naza boye, naza kuna te, nakuna nga na tela intérêt na nga na mwana. Mais intérêt na yo, yo nde okweyisaka na ndako. Nini ezozanga? Ozwi biloko nyonso tu, obengani bengani bango na ndako, otikeli na mwana na yo. Nga te, bavandi eloko nini bazwaka pa kolia eloko te, komwana opasi. Kesha! Eya Kesha! Eya Kesha! Yango mwana makelo. Omoninga te, omoninga te, omoninga te, omoninga te, omoninga te. Bonjour, papa. Bonjour, papa. Fanda, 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 fanda. Bien. Fanda, il y a pas mal. Oyebeli oyo toyeli awa, kochanger langage te, salaka nde tosololaki ntango na siko okei kuna bamidi ya 14 heures te, oyela ta comprendre kitoko, naozela suite. Naye nafanda te, nasolola. Jade, bakiti na ngai. Naye mpo nasolola nga papa, s'il te plaît. Papa, naza bref, nakenda molai te. Oye po tokende église. Soki okati suki, pasteur Mugisho mobimba. Papa, age na nga eza sombo aventure te. J'ai des amis oyo baza na baEurope, bazo se retrouver. Ozomona Manitou akenda Allemagne, azosunga, abengisi bandeko ne boni Manitou emani. Yango wana kasi nga place nazali, yo okende mpe poto, ubengisa bandeko na yo oyo batikali awa. Ubengisi Geso, ubengisi Tide, ubengisi Meya, ekosala ngai sengo makasi. Tala mwana oyo ya mwasi oyo, meme Sifa Belinda aza na Canada, mais chaque année mwana moko aza kokende. Chaque année okoyoka Véronique Wasianga akei. Nga na okende comment? Parce que naza na mbongo te. Solution eza, papa, na besoin ya obengaka nga héritier. Héritier otianga wana eza ya kombo kaka te, opesanga kombo dans le vide. Tala conscience yaki moto ndenge ezongi. Merci papa, conscience ezongi ngai. Yango nayaki, papa, toteka ndako. Ah, papa. Ndenge. Mi José Mabilama. Ah, ebandi na kombo nini? Ya mi José Mabilama. Etala kombo ya mi. Papa. Ezali lokola kombo moko boye ya bana basi. Donc soki otali bien, okomona mi José wana abunda na vie mpo anakoma na poto. Ah, baparent na ye basungaka ye, baparent na ye yango asala bomoi. Pourquoi mpo ozosunganga te? Mais naza kosunga na baconseiller ti, naza koconseiller ne yo. Papa, conseil opesa nga esala nga te. Conseil epesaka mbongo te, eza geste nde. Soki omoni ke okoteka ndako na yo te, pesa nga part na ngai. Oui. Part ya nini? En tant qu'héritier. Part ya nini? En tant qu'héritier, papa. Part ya nini? Part na ngai, en tant que mwana wa liboso, fils na yo, oza mposa ke fils no mpe un jour mpe azwa. Otanganga baleki na ngai, tala Tide, tala nani, Nia, tala Gesho. So na osunga bango na mbongo nini? Yo olenge ngai nakufa. Ah, papa, okufa mpona nini, papa? Chibebetiwe. Ah, kaka lupangu moko oyo toza nango, lupangu bandeko na yo bavwandi, nga moko tata nakamata pension, naza kovwanda, olingi natekango mpo na yo. Papa, bimisa compte na yo. Osungi nga mpe nazala mpe lokola bato mosusu baovivre. Bashane malonda na Allemagne kuna baosunga bapara na bango. Pourquoi mpe olingi nasunga mpe yanga mpe bandeko na ngai? Nalobi boye, tala bati. Ah, mais non, papa. Ozali mobali, tala. Soki mpe obandi na voyage, ezali kaka te fo okende mbala moko poto. Tala ndeko na yo oyo azali na balabala oyo elandi wana ti ya lisonja makinji na majestere, akoma ndenge nini? Abanda kokende ndambu ndambu ti mapa olingi kotianga wa. Ah, papa, oza na mbongo. So na osenga bo parce que nayebi ke oza na mbongo. Nakwaka te kaka na kolobela. Non, papa. Hein? Zwa mpe exemple ya famille Mafina. Papa na bango asunga, abandi na ya Suisse, ya Wiville. Tinda Lidi Mafina, famille nyonso bakoma na poto. Mais bango baza na mbongo na bango. Moi, j'ai déjà des Papa, arrête ça. Oza kogatela nga. Papa, napesa yo 48 heures. Napesa yo 48 heures, papa. Mais yo mwana oyo bandi mayali yo. Soki nga na voyage te, papa. 48 heures napesi yo. Omona yo nga na osala. Nani 48? Nga na yebi so, papa, 48 heures napesi yo. Merci. Eta ngai. Babwaka essence awa. Omona Maria Lubumbashi. Tia yango. Omona Maria Lubumbashi, papa. Tia yango. Babwaka essence na ndako, ndako esika. Yo. Bato nyonso bakufa. Ndoki. Nakangi yo, namibwaki mpe nga moko essence, napelisi moto, nakangi yo. Nani kangi yo, napesi yo 48 heures, papa. 48 heures napesi yo. Dites ok, franchement. Oh, comment expliquer? Hein? Malembe, yo nakoti ye. Toki taye kutoka na tumba ndako ngai. Mais comment expliquer nayebi ke na mondial nayebi soki okosimba? Azomi kocomprendre ngai te. Balobela ngo ntina. Fils nga mpenga héritier, héritier mozosunga ye te. Nakende ndako kaka kosala boye. Je m'en fous. Nakufa. Olingo bimisanga nde. Oshebila. Mbeshili nyama. Mama mwana. Nga sara nayebisa yo, donc nazoba te na kobanda wapi na kosukila wapi. Donc babona nde oye na bampoka moko, nayebisa yo. Et puis pike bato poto bamisike, donc ndenge eza boye, obike na bandi kobenga bango, basenga nini somi pembeni, benga déjà baneti baneti osi na balara. Oyebi ke na bandi na kobenga barapo ndenge ebandi biso lelo toya le 10 mpo nga kaka bato basenga ke non, serum benga neti ozwi eti nani, Lady Fresh, okoka komba moto Lady Fresh. Koma baaventurier mpenza, elasaka kosa yo. So nasolaka Londres na obranche oyo na ye, asolaka bien. Asola bien, yo moko olelalela boye. Ye nde ye motu nabengi mo, motu nazwi na telefone eza nde ye. Nazwi nani, Lady Fresh, nazwi nani, J Love, J de Jésus, nga nabengaka trop J d'amour, nazwi Anto Matono na crey, nazwi bato nayebisa yo. Mais bato nazwi natia même espoir mpa na bango te. Ebika yo moto oya bien, yo moto oza bien, oza na espoir ya bato bawapesa bamongo ebonga. Est ce que c'est ye déjà? Ne ye te, mais oza quand même na mwa espoir mpo bayebisi yo zela ebonga. Tuna ngai, ah, makambo eza obebelanga ti. C'est-à-dire olelaka lelaka te, telaka bakote omoni ngai nazalaka boye ko nga to na mpiaka so moni nazalaka boye, nayebi ke David mwa pisa quartier Vie yokana expliquer yo, oyebi jo na nga tozalaka nde na lombalomba nga bambongo wana, bakutani na yaya na mosusu ti. Oh, bakutani mama na ngai. Nani pesele? Oh. Donc makambo eza ya kobeba na minute ti omona nga na olela mpiaka. Yo oyebi nga na kolela mpiaka te, so na olela boye seke makambo eza ya kobeba. Donc na minute oyo bango mibale ko batianga mpenza. Yoka makambo. Mama nanga, petit na ngai, tala yango na babote na bino ko batai na bino bato na nga quartier kutu boye tokokaka bino te. Olota na peso nini, petit? Tala na ope oyo nini? Yo. Nayebi elukelanga ata masolo te, nokemba franc. Ozo comprendre? Yo oyebani toza ba relation na moi chez petit na. Telema wana. Soso na chez bango na mpo nga na moni nga na master viene Pierrot. Master viene. Yo. Na ko zamda lokola ka ko ma ndefo comme to bamba ka. Maître, maître teke yaka. Moni. Bamba na maître. Yo na susu susu. Maître, zonga. Zonga. Wana mwasi mipesa respect. Wana mwasi mipesa respect. Yo kotela. Yo batika. Na respecte mwa mwasi ndenge ebanga yo. Wana. Moni fo fo. Na rapeti na yo te. Kolo fo. Non, biso ba papa mangana. Maître, maître. Kosima na lolenge te. Aza na ye boye. Songa na osimisa na belle sœur na maîtriser. Mais on a problème là. Na to ba problème. Olobi? Esansi. Yo oboya ye. Na bo yebisa ngo boyi ye. Elongi nini ezobangisaka naloba te. Maître Buma, on comprend Buma, tala si. Papa, yo diminue bato boye. Eh, bokanga bini. Saka fouet, saka ba betuka. Maître, eza koko makambo na yo te, ye moto akoba makambo. Okosala ndenge boye nde. Saka fouet. Na bango ndenge. Beti oyo nani mwa mosala bango mutombo, tatu mutombo, beti oyo. Bafinganga chez bango, donc nga na masa vile Pierrot. Lokola bwa modelo pasteur. Est-ce que makambo bituma ngana etali yo? Tchana na fete, yo oganga boni. Basa mongonye. Maître Bomela. O petit. Bomela nga. O mutu na bomela. Bomela o petit. Kenyi. Ngambo na sa charge. Lubasi. Chasu. Ese ombomela ekotika kende. Moni acte sali. Na ozwa pa yango. Ah, yo pe kende ka batiki yo. Na respecte ka pona yo eh. Kende nga nga na na zokso pamba. Kende na kende. Na respecte ka mama na banga nde yo. Maître. Ah, vieti. Qu'est-ce qui se passe Yana? Yo. Tantine wa ba obengi. Tantine wa. Ese bebi nkomo no. Kizela kopena kopena bengi nkomo no. Tantine wa kuyobe. Na momi wana. Okende pinga na mona. Nga za problème na yo. Te mutu ozobenga na moto niveau na yo. Bon toboma moto toboma moto. Yusa donc kizengi ozobenga ozobenga moto ya normal. Nga na kizengi te na détraqué mental. Ozalaka kizengi. Toboma kaka moto. Moi bizengi nyonso. Ah, attention na katolika mabaso na soni. Te lisusu amelaka soni. Ozo comprendre? Sero mais kizenga to moto na te. Po ya liko opona opona na liko ba problème pamba oza na moto okanisa te te. Oza moto asala mabe awa. Nani? Naleli petwa na franc. Eh. Yo ozalaki ndoki? Oza ndoki? Na ndoki te, na na mbongo na ngai. Na na mbongo na ngai opesa ngai. Toboma moto. Ozanga poni sero mosusu eza shida, eza shida. Yo oza na combien? Zwa numéro na ngai mpe. Vieux c'est umbu mais vraiment soni umbu sona. Na na téléphone. Petit na nga masa na kobukana te. Omoni vieux ne Pierrot donc masa na nga donc ata gafe aleki ya gafe tokoswani ocomprendre. Zwa numéro na ngai obengi. Azwa numéro na ngai. Vale ya bien. 089 089 51 51 53 53 594 594 okomi eh? Bibenga ta kobibe nga mona linga obenga na mpe ombongo saka nyonso ese ya bien ke mwana olinga ngo alinga nga saka solele mayo serum boma moto Bejo. Dis-moi, yo olingi okoma nani? Dis-moi. Po diplôme ozwaki embongo ya kofutela université ezangi te, olingi komata na université te. Olienga ba mbongo ya ofele, o s'inscrire non même pas. Dis-moi, olingi okoma nani? Yo comprendre te. Tala benga ye vieux nde moninga na ye. Ozobika po mama bino azobela. Mais papa. So nazalaki na nzoto mama na bino papa, te. Papa, papa, on se comprend au moins. Hein? Place yango yongi natanga ngo ndeni. Natanga ngo mpe to nga na expliquaki yo ke nga nde na abona expliquaki mais ke nga il faut nde na abona il faut moi libanda nzela de façon que non efungola nga ba matière. Sozo sona nga sona nga bien. Naza camarade na yo te. Yo nga lakisaki yo bingela. Yo bita biso to baningela na lemba na bangadelia. Yo zalaka wana sina boti yo. Mama, bon na na mabe. Ozo déranger nga. Mama, nga makambo ya kotanga nga na boyi yango te. Nga na boyi makambo ya kotanga te. Awa na Kinshasa nga na bula kotanga awa te. Parce que soki yo oza na souci nga natanga, c'est qu'il faut bimisa nga na mboka oyo. Awa makambo nini ya kotanga malonga. Nauti natangi awa secondaire mobimba humanité tout ça tout ça. Écoute, tendresse, sozo bana ngai un peu de politesse. Oyoki? Sikoyo ozoluka politesse. Hein? Masanga papier wana omelaka yo soki omeli otikeli mwana ameli. Retour yango wana soki okoma olela. Tika koloba makambo ya Osolola miso nde ya bozosolola wana. C'est pas bien. C'est pas Natikelaki bien. yango te. Mwana oyo Soki boti amela yango kopesa na ye ndenge na ye. masanga papier. Pasteur, permettez. Nasi nasisi kolamba. Na servi bino déjà. Merci. Fanda na moke wana. Vandaka awa, vandaka awa. Papa, olobaki olota oyo na mboka. Eh, bongisa oyo. Oyo. Vanda no malili mo ezobeta boye vanda. Repassa yango malamu. Repassa yango malamu. Vanda. Hmm? Pantalon ya oyo ya noir. Eh, pantalon non. Repassez la chemise. Chemise ya eh, repassez chemise. Moto ake futi. Okende. Eh, Mutombo. Ake wapi? Ye. Ayebisi ngai ake mfuntinga. Ake footing. Footing. Footing oyo yani bana. Papa Mutombo kanga ye place bayebisaki yo te. Ayebisi ngai aba kima mbangu po aza kokoma maître chorégraphe ya Ndembrek. Ah. Donc bino mbale bose comprendre bien alors papa mama. Alakisi nga ba danse na ntango nzongo le passé. Papa nakuti bango bazobina na libanda wana moyen te. C'est pas possible. Donc, Zidane, pardon. Ah, c'est bon, ekoki allez, bokende. Bokende, bokende. Bokende. Nobina sanwa. Chanel Van. Papa tikaki efuti. Bon, na ngai naloba no boye Chanel. Eh, tandis, bon, nayoki makambo olobi, naosala posa no mpona sepelisa mo esprit na yo ekoma calme. Merci. Tu peux dégager. Merci beaucoup. Chanel ovanda. Chanel nalingaki nayebiso boye nasepeli mingi na ndenge oyaki kosalisa biso ndenge mama azobela moni esali bien vraiment esali très bien so okoki ovanda awa ozwa temps ti mama ko reprendre nga kuna nalingaki vraiment ti tokolinga tokende retraite yo ozala kaka na biso ovanda kaka na biso awa e nzambe na nga kopambola yo e nyonso kosenga kopesa yo. Merci papa mais kasi wana faut solola na mokambi na biso ya intercession. Na Bruno? Ah. Oui, je vais l'appeler. Eza problème te. Nakoyebisa ye ke no yo okozala te parce que ozosunga mama azobela. Merci hein. Mama papa. Natia biloko na mesa déjà. Olambi nini? Nalambi makayabu. Ya pamba. Naleki. Tiaka servi nga na oyaka makemba. Osali makemba? Makemba te, makemba te. Yokomi swa makemba fufu su te. Ah non, ekomi osala nga soni. Monde mobimba bayebi ke Modero aza moto ya fufu. C'est pas normal. Makemba kotonda te tata. Tia fufu. Osali wi bulu ya ye moko. 8 otie na bol na ye, 2 otie ya oyo ya mobali, ngai moko, mwana pe moko. Ye moto olombaka 11 boule, ye 8. Biso okabolaka. Ebi makambo esalaka ngai te. Ah, oba kasi eh. Obiki kaka mpo mwana aza. Chanel, c'est bon, merci eh. Merci Ah, papa. nasepeli eh. Kasi soki na servi na profite nake nazwi bilamba na nga na permanence na ye na. Permanence okeka ata na pokwa problème te sisi eh. Sisi permanence okeka ata na pokwa eh. Likambo te. Merci mama. Nzambe moto atindeli nga mwana asunga nga eh. Ti lelo boye ekake mosala ayi na classe. Nalobi eh. Eh, azalaka gentil eh. Azala gentil makasi. Nalobi eh. Bah, franchement, j'ai vraiment aimé la journée. Hein. Après cours, toujours moi pause. C'est comme ça. Muska, omoni mambango français etikala na université ah tobetanaka tobeta mpe langila oyo José de Londres abetaka Mon cher, moi j'ai pas aimé la journée. Yokana. Yokana. Voilà. Yokana. Nasepeli nde touti po touti université toye tosali mwa pause. So nga nasepeli te. Bongo. Nga nasepeli te tuna nini? Professeur wana kaka aime wetu wana ya gestion des soins des entreprises wana. Alingaka te. Azo malmener nga na niveau moko. Mais alingaka yo te. Alingaka na kadi ana chuke. Omoi so polo balingaka. Nde mpesi kadi ana chuke mpenza bafongwama. Nous sommes des Zaïrois. Eh, Congolais. Professeur ya nini alingaka te? Gestion des applications. Alingaka te pourquoi? So tokoti kolongola esu chapeau tamona nde bokoka boza age moko. Olomba mwa lokuta yo e contredire ye. Yango. Ben, c'est aussi un plaisir pour moi. Lelo, na profité na occasion oyo. En tout cas, je sens vraiment cette harmonie. Et on va en abino en masse à tous les jours. Et puis on va en appeler à Rosie. Donc c'est vraiment une bonne chose. Oyebi pourquoi nakangi good? Point. Obimisa français te, yaya nasepeli. Te kade azala na raison ya moko po tozalaka bazaïrois. Okoma de bacongolais. Congolais, ah, mais toi bacongolais faut to consommons. Voilà. Consommons congolais. Ah, yo lingi na évoluer na banini. Nde toyaka na université muna moto auti chez bango aye mais tokomaka famille moko abengi corruption nga te mona asala ngo de moi-même nayebi ke nao travaille na nga bien te nakokorompre baprofesseur mpo naleka nga nakokorrompre te pas sociologie comprendre nde tala oyebi ya type mpe olukileka moke mpo nga na kosala nga boluka balar nde boluka balar wana eza problème te fo toyeba eloo moko baparent leo bafuta baminerval bafrais académique oyo biso totanga epuis tozala na posa ya suite moko etant tofute bango minerval bayela biso mpe suite moko favorable wana conseil opesi eza conseil. Non, bien sûr, eza bien noté, mais problème eza nini? Baloba étudier pour comprendre, tricher pour réussir. Eza lingala na biso bacongolais, nga na corrompre. Lingala na biso bacongolais, nga na otelemelo to corrompre, nga mpe nasala cope, ozo comprendre? O ambiance mpe biso tu tosala mpo tobaya mpe yango bashimboki biso tu, mais na ndenge ya normalité toyebaka eti bapapa baofuta bafrais académique, tozala mpe na mwa elomo na motu ozala para lobi. Wera kuta revesa bapapa na nzembo na ayembaka para moko tayebisa mwana na ye azalaka mpe lechec ake chechedi nga badamsone nga na soko fe nga badamsone nga. Papa kende ina soza mise kende ina aosani. Consomo congolais nde yango wana lingala. Baponana. Baponana. Oh, français, français. Muscador. Oh. Quoi Muscador? Oh. Qu'est-ce que je t'avais dit? Mais non, tu ne peux pas faire ça. Oh. Qu'est-ce que je t'avais dit? Qu'est-ce que je t'avais dit? Qu'est-ce que je t'avais dit? Hein? Ouais. J'ai pas aimé. Qu'est-ce que j'ai pas aimé? La lit conjugale. Je vous laisse. Rosie, Rosie. Je dois partir dans ce côté le terre. Ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir. Na olinga te, oyebi kolinga te. Nani ba chérie? Yo olinga chérie. Olinga chérie na monoko nini? Olinga chérie. Ozolaka na bato na bino. Mama j'ai l'honneur, maman, de vous présenter Romani. Tobisala bacombo ya chere tolobelaka mayele combo nyona wakatokenda na bourgeoisie. Chérie Coco, bébé mon cœur, c'est la bénédiction de l'Éternel. Oyo efungwami likolo na se, nani akoboya? Chérie na nga azali mboka bafetion, ya bana nga azali mboka ba. Tu veux quoi? Dis-moi, dis-moi, qu'est-ce que tu veux? Hein? Mais Rosie, qu'est-ce qui se passe? Nous ridiculisons même sur ma camarade Nangabe, pourquoi? Mais comment si je t'ai fait du mal, excuse-moi quand même. Hein? Nalobi na ndenge mabe te. Non, na ndenge mabe. Tu ne peux pas faire ça koko esa mambo na miso. Mais bayoki te, bayoki te. Bayoki te, bayaki bien so lobi na ngango na osepela te. Pourquoi tu as dit ça? Excuse-moi, j'étais avec toi, nazali na ba sentiment na ngai, faki na yebisa yo. J'allais dire ça à qui? Excuse-moi, son abi mabe. Son abi mabe, excuse-moi, c'est quoi? Mais nayebisa yo nini? Mais c'était juste. Non, Muscador. Nayebisa yo nini? Hein? Nayebisa yo te ke ngai na tokosala makambo wana te ti tokosisa baétude na biso. Mais je sais, chérie. Ah, mais tu ne pourquoi sais est-ce pas que parce que si tu savais, ongo demande nga ngo te. Puis en plus, quel lieu? Quel lieu? Hein? S'il te plaît. Muscador. Excuse-moi, son abi. Muscador. Pourquoi être-tu condamné par l'amour? Tu m'as tout expliqué? Oh. Rosie. Rosie. Rosie, reviens. Rosie. Ah. Rosie, reviens s'il te plaît. Muscador. Rosie. Muscador. Mais tu es engendré par l'amour. Hein? Fais-toi un homme. Tu es là pour étudier et non pour courir dans les femmes. Muscador, un conseil gratuit, même autour du change de l'argent. Faut regarder. Rosie, c'est un gros coupure. Toi, petit coupure. Taux parallèle. Pas tenir. Tala, Pas tenir. Kaludji, naye mpo na babétise. Soki na babétise na yo sala ngo na bato mosusu ngai. Muscador, sois sage. Naza sage. Sois sage. Nga na mwasi ntango esama massage. Il faut la nina biloko na bato mosusu wapi. Mais non, le conseil est gratuit. C'est pas poli quand même. Souviens-toi, notre frère président a été mourir à cause de l'amour. Non, la vie est belle. Sois sage. La vie est belle. Sois sage. Alingaka na ye ya bolingaka na bino. Sikoyo otangi ka basaki ya fufu makalo makala non combien de sacs? Omoni mpeyaki basisi deja kotumba yango na libulu wana bandi obimisa. Maboni bwana esengo. Donc yango tozala ntango tosambela libota tolobaka touti na bilimo mabe na bazamba donc bazamba nde nga sikoyo naokende kuna mpo na supervisaka sikoyo milimo mabe makala eza problème te mais esika nazovanda kisantu bokochange ta affaire te na papa bolobi te tochange na affaire tosa piero mpe gere bino mosusu na limete industrie moko mwena yo nini yango industrie moko na limete bozotiala kaka na zamba ngai wana makala na silvia. Pierrot, est-ce que bi richesse eza na se ya mabele na mabele mabele oyo nde osala agriculture oyebi richesse eza kuna ozo néglige mabele yo moni yo fai na place wana na mayonnaise. Bokobwakela nga eloko libanda te. Mama nyonso nasala ko elobela ko eloko te nakango basinga nabeta o nazokisa o bapota nyonso oza nango ngai elobela ko ka eloko te nyonso ngai so envoûtement eza makasi epa na epa na nga pwani tika nyonso na mwana nga mbala oti bafere nyonso ne makala nyonso kitoko kisantu ezofuta nango mwa moke moke nazobundana ndeka papa alobaki. Eh, kote nini soki bilango mosusu wana osala waso na bata nga moko nayaka natala makala nga mwaso na bata natiaka moto moko vanda wana tala yo mpe tala olingi soki okende te olingi soki ozonga kuna te na comprendre ye aotala pembe oyoko totika yo kenda okenda mama boye komisi ngai ata mobali ye yo mwasi toza no awa na kati ya ndako mais yo akimi mobali ebonga asali na histoire ya sonabata tozobeta oke motu moko atika na makala moko atika kuna na bilanga sonabata yo koza na sonabata wana nga natika na makala. Yo mama kanga eloko na awa ndenge omoneli ngani na nga nakosala maka Makambo no nyonso mabe mabe nyonso mabe osala nga sengo te. Eh, yo makambo famille na biso kokota yango te. Mwa moke kaka mwana mwasi opreta. Sona otala yo. Mais Pierrot, tendresse. Loba na. Modora bota. Longola kaka liboko soso loba kotuta nga. Mama tika loba ni kaka esa ni mama. Pasi makasi na motema. Natala sikoyo yo, sozali keno to contacta bana mibali, ongo oza ata troisième. Mais jusque là namona oza na oza ndeti demi casier ya bana mibali. Sikoyo neni neni no ba cousine na biso. Eh, baza bien. Baza na bango bien. Baza na bango bien. Bana yo lobisa. Te, mona lobisa. Avion comme sikoyo kotenga na ne. On comprend? Nyonso wana mama, tika ngai nazala mosika na bino oyo nyonso wana mposa nayeba information pa mama mpo yo depuis quand motia biloko wana nyonso po mona na nzela bakusu oyo abebi petit oyo abebi na biso mpe kanga na bana ote mama baza bien nakanisi mpona bango papa mposa petelo moko eke basani bake kuna bazwa makolo batie boye baobenga modero ake kopesa bango mbongo nde nakanga mbongo wana oli bozwa mwana mosala mwana mosala bozwa mwana mosala bochangeaka bana misala oyo omoni ya mwana mosala mwana mosala wana sere na biso église Eso Pierrot ana. Ayi kodenga po ya na université. Pierrot na biso mwana na Chanel na na nzoto. Mapali bomema molimo, molimo bosangisa ngo na nzoto. Bozwa bana soki bato église bofandisa bango na ndako mama. Protocole ya papa te. Kita. Ozala ma pasteur. Ozala ma pasteur. Yo boya ndeni. Ozala ma pasteur. Koma kizengi azolula. Merci. Nga na kei. Mais un jour na ndako oyo mama motombo bo bien raison. Naye kozwa. Eh. Aye. Ozala kaka. Motombo telema telema unauti poto kisantu. Oyebi poli te. Mwasi ya mayonnaise. Mama. Mama. Nini? Eh. Bongo yo oyebi te. Botanga yo ozo comprendre te. Ah. Ndako ebeba. Motombo yaka. Mwasi nde nini? Mwasi ezala nde. Kolanda mama te. Kolanda mama te. Mama ko naza kobenga mama ekolo ina tendresse. Zinzum. Zintambu. Siko mama mwasi ngo nini mama azoloba yo na mayonnaise nini? Mayonnaise aza nzambe ntango akele bantu. Nzambe aza kosala moto lokola mikata. Tukonele mikata ayi. Soki asali pate, tap tap abwaki boye balubu. Tap tap abwaki boye bangala. Abwaki ti nzambe diboko mouvement trop de mouvement wenza nongwe kobwaka mwa ba mayonnaise baza bantu ya suka. Pate oyo etikalaka ekangami na nani bakangisi kangisi kangisi nzambe alembi. Abwaki boye mayonnaise bantu ya suka. Ah, donc papa wana ozofinga nde moto nzambe asali eh? Omoni nga na tokobanda bien na janvier mais omona kaka na avril obebisi ale décembre boye oko mosika na nga ata nazala na kisantu mais ordre awa nazalaka na ordre oyebaka te. Nana lwelwa natali monzo lokola yo na kinsantu vraiment naza kotalela mwasi na yo ya ngambo oyo nani oyo tikaka oyo. Yo ozokamwa kutu ye moto lokola ye na kisantu mais nga nazokamwa yo moluba moto ya mosala. Kaka boye. Oza posite. So aye ozomona. Wasi te. Papa nga na mpiaka eza likambo kutu ya posite vie na ngai. Eh. Omoni noko na bango wana eh, modero. Pasteur monene nayebisa yo badini. Nsi nayoka modero. Eh. So oyoka modero okamwisa nso ozo regrete regrete. Regrete te papa na ngai, faut nafuta ndako vie. Eh, yoyebi papa lupango na biso te fin du mois yango. Tala, oyo papa banokoma pene ofuti ye mbongo ya mwa oyo ya mwa wana ya mona ya mwa wana kuna komona ndenge ozomona ye wana te kizengi ya mona oyo monoko na bango wana nde asalelaka ye so otali omona ye kizengi afungoli compte bancaire apeki bambongo So otali Pierrot. Pierrot omonaki aye normal mais Pierrot yango makambo mosusu asalaka nde motu moko motuni esalaka bien te nde bamilimo oyo abengana ezongelaka ye. Ebo etali ngani? Nga mbongo, nga mbongo nde. Siko ozo ye ya nini te vie serum. Eh. Ozo comprendre? Yokolanda banini wana te po moni wana ya kizengi. Obizengi ba azobanga banga te. Esinanga osepela. Mayo! Oh, Mayo! Mayo! Serum! Surprise! Mayo, Sariane ye wana. Sariane. Hmm? Otiki biso? Oui. Ivanda mpe o. Yo vanda, yo vanda susu. Parce que oza bien. Toza trois. Chérie na yo vanda biso. Yo vanda papa. Te tofanda biso misato. Te ya tovanda biso mibale tosolola. Obanga ngai, yaka. Yo mombolukela nga. Bon, tosola te. Momi wana sala masolo sariane eh, yo yebisi eh, mayo mm, mayo bala nguya mayo bo deuxième sariane mayo ndeni bien yo mpe ndeni ah, nga na nanga bien obela nga na problème ederange nga problème ya ndako ta nde batieli nga kadima oh. batieli yoko banda kotya nga chaud fort ta nde naza kofuta bimisa nga ndako so nafuti fo babimisa bon fofuta combien futa 70 70 nini 70 dollars te mayo 70 dollars ka 70 dollars te wamta chance batingaka code ka siko ya solo ya solo patate na biso na nini na Suisse. Merci ko ya Gobelisha. Hein? Mm. Merci ko ya Gobelisha, première dame de Lausanne. Hein? Oza na Simba ko Lausanne mobimba. Na masa na ngasu bienvenue Kindenge Union des banques suisses. Bienvenue Kindenge Union des banques suisses. Bango bali batini nga code. Nayebisi yo kobanga yo te. 70 dollars, eza rien. Ya solo. Je te jure, eza rien. Soki oloba nini kasi mpo fona beta yango sho talaka baotyanga mal à l'aise. Kasi toke so tobimi kaka toke nga na mama na, na, na nini yango na agence tozwi mbongo. Kandi tobima boye tokemba mo. E tomamala moko toke mpe boye parce que baomema kala mingi te parce tantine na biso moko boye nana takaza media group esepelisa. Olingisa nakotya kuna. Problème eza te yokaka. Toni na tante na biso na mpe oui ye mpe aza na Hollande Nana Takaza Media Group ye mpe akuti nga mpe donc bango bayebani basala union na bango na poto kuna basali nani mare nini siko Gobelisha mare meme siko ya Gobelisha Lausanne bato na bango na. Natakaza bayango esenga bino kobanga te tomitunelo après 15 jours mbongo après 15 jours. Naza problème te nga mbongo no kaka. So olingi nga nazalaka mpono chaque jour donc mbongo no kaka. Osepeli na nga. Makasi surtout nde obetela masolo ya mbongo boye. Eh olinga mbongo mingi eh. Makasi. Wa mbongo. Na mbongo te mais nalinga mbongo mingi talaka so mbongo eza to ofifa ndenge. Kasi mwasi ya boye falingaka mbongo. Omoni ka ndenge nyonso mbongo ti barouge à lèvre kandi ozolula mpona bima kitoko bavernis kolata boye talaka oboti te naboti te mwana liboso tokobutana. Sariane. Sikoyo tolingani mpo Da tolingani. Dotindi oza na yebi yo te kede nalingi yo. Nde na yesu mama bolingo. Oyebisi nga mama bolingo toyebisi ye président serum nini. Bakokutana na vie nango so olenge nini. Azali na soyeli ya ye po ndimi no kada na eloko te ndimi no kamba. Donc loba kasi naboya yo. Eh koboya te ndima ndima kamba na moko. Mais ça est-ce que nga na lobi neti nga biso maloba neti nini nga na yebiso po ondima nga nga na baloba neti makambo neti nini. Oyo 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 intéresse olingi nga. Oyo boloba. Naloba bien. Nzambe oyo boloba franchement. Tika Jean. Tokei. Tokei. Bon, non, non, na, na 70 dollars wana, na opeso 100 dollars mpo batindeli ngai. Yo ozwa 95. Natika na 5. Mabe. Mabe. Nasepeli yo. Sepeli. Ou bien te. Mais pour natika na ngai, natika pesaka ata, pesaka ata 1000 francs transport. Ça doit être Ata 500. 500. Transport eza 500 francs. Yeah. Nini ezozo? Nasali nini? Zwaka ye nyonso. Ata 500 francs ozwa nini? Non, ozwa nini te. Donc otambola mpe na nzela kaka oyo ebengana ki mibali. Eh, soki olingi totambola ndenge. Liboso na nsima te. Otika nga liboso, otika nga liboso yo na nsima, keba oyibaka problème. Kasi beta beta yango déjà. Tobe oyo eza mbandaka. Oyo eza mbandaka. Oyoki yango. Omoni diamba. Un arbre créé par Dieu, ignoré par les imbéciles. Nde eza nango bien. Les Badjouja et les Bayanké, les intelligents respectent les Noirs. Sans oublier, c'est aussi aimé par le peuple. tozalanga na yo na foire na concert ya papa Wemba. Oui. Plein ya bato atuni. Est-ce que ba étudiants bazali? Ba étudiants Ba étudiants batumoli mosapi. Est-ce que ba politiciens pe bazali? Ba politiciens batumoli mosapi. Ba fonctionnaires, ba fonctionnaires batumoli mosapi. Ba shege, ba shege batumoli mosapi. Mais tango lobika bongo ba noilais na ba politiciens, na ba étudiants, na ba shege. Donc aimé par le peuple, condamné par l'État. Mon cher, chéri, surtout, heure moko pe l'État azalaka zoba, l'État. Non, biloko basala- akokondane akondanaka te. Sikoyo neti oyo ezopesa Tala oyo yaka na nguba wana. Ale pesa. Alobi papa azalaka soki aza komela systématique alingaka mpe mwa ngoba ameli mininga abwaki ngoba ameli mininga abwaki ngoba Moto mbakamisa eza kosala ngai duo ye. duo Okamwisaka ngai. Okemba Omona liboso namona muluba moto okopesa yango akosala. malamu te. Mayonnaise. Mayonnaise c'est quoi? Nakosala ndenge mama nazobaki nakangaka yo eh? Na lokango basinga. Na mwana afungoli yango mwana akangaki. Ah nunga oza mwa mabe. Modeste, ata yo moko zizu. Ta acte mano. Zizu nde nani? Ngaka mano. Lozwi ntan bobebisa ntango na bino ya pamba na butu lebolwalwa Eh, bango bana bango, bango bana ya bato. Nakopermettre te Mutombo. Azali neveu na ngai. Il faut respecter lokola respectaka Brida. Hein? Bongo neveu ya Tshinzenga boye. Bongo mpe mwana mosala ya muluba azalaka te. Baluba bana mosala te. Elko, Elko nga nasolola na yo likambo oyo ezalaki sekret na nga na yo ndenge okoya boye obengi toyebi Eh, ke natala yango na palais. Bonjour, bonjour, bonjour. Ah, Eh, na bino nde moto shalom mama. Eh, na bino moto ekani. Tanga bakiti wana. Ça va, mayonnaise. Mayonnaise omoni bapaya baza Ya- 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 bakiti. Eh, eh, mayonnaise. Omoni ta etite no awa eza te. Mutombo. Naseni papa. Obima nuni na na Raphaël Genda. Papa wana moto mosunga te. Eh, nayoka sola noir. Nalobi, eh. Zidane, zwa zwa bosolo na bino na bino. Modero batika makambo oyo ya mabe. Longwa. Yo ozobetama fort. Longwa. Tiaka. Na bien, est-ce que omoni bato? Nga namoni diamba. Bokange basinga na permettre yango na permettre nayoka mpasi yoka si mpona nde nanga te basufri yo mpona oyoka mpasi kanga ye basinga kuna mutombo aya lisusu awa te. Mutombo aya lisusu awa te. Il faut opekisa bavoisin quand même. D'accord, pas mal. Pamo de okimi ezali eh. Kimia ebele mama kimia. Mundele asali telefone. Ata yo moko. Ekoti ti na chambre so na diamba. Ah, mayo. Mayonnaise. Na kotumba yo. Yo kasi nazobanga pe mutu awa. Nakobanga Nzambe. Yango naomela. Nakotumba yango. Non, papa, c'est quoi? Oyo nini? Kokamwa mingi te. Hein? Te, eza nini? Bible elobi nyonso oyo Nzambe akeli eza malamu. Ah, mais non. Tokende ya te, tokende epai, tokende epai. Yo yo bela nanu te lokola euh, tosambelaka nanu bela te omeli kisa bokoko. Dis-moi la vérité. Yo na hémorroïde na yo awa. Ngai nayebi moto aza kopesa kisi. Eza motomètre. Papa nous hmm? Yo bi kache motomètre aza nango. Ah, ah. Babengaka l'homme de 33 tours de la magie. Non papa, tikoloba makambo oyo eza libanda kozala libanda. Oyo eza kokota zamba. Nga na créé yango. Non non, eza eza bien te. Tik tobeta masolo toyelaki. Te tobeta masolo toyelaki. mabe. Non, tout d'abord. Non non non, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça ma présence ofimaka chanvre. Nafimaka chanvre. Nafimaka chanvre. Pasteur. Ah, tika biloko oyo ko. C'est que nous interdisons na ba païens. Intercession nana alakisi intercession akota intercession ya makasi na kati ya église ngai te. Yo okosambela ndenge ngai na nakosambela de 20h à 5h du matin. Et pitié de ton serviteur. Ah, non, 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 Seigneur, et ton serviteur. Boye te, enseigne nga boye te, ongo dévier nga na enseignement. Tala, elko, non, depuis là. Elko moko, elko, nga za na idée ya okende nga États-Unis na bana. Ata lelo kutu ke ndenge kopo yango ndenge ezalaka kaka ya États-Unis yango esimbi te naza mais nalingaka nalingako mingi nalingaka so nga naza te yo tikala na église okamba église wana monene oyo ekomi lelo na, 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 na ba 5000 bandimi oyebi mbongo ya mabonza tozwaka natikela yango sikoyo yo moko dirige yango olingi okombatre nga sikoyo na noa eh? Papa yoyebi diamba nini esalaka na esprit ya motu yoyebi ntango nateyaka na bato bazoganga aleluya yoyebi nini nini ebimisaka ngai kofunda ngai epa nzambe te nzambe akoyoko te. Papa, j'ai des larmes aux yeux. Ah bon? Ozo continuer nyonso nazoloba bapromesse nazosala ya kotikala na église ezolobela eloko te tu continues toujours à pleurer. Le plus important oyo ezali mpona biso ezali vie na biso. Nzambe atalaka motema ngam nayemba ya solo nzambe atalaka motema ya solo nzambe atalaka motema nzambe akela biso atalaka diamba te boni boyeko ngam nateya yo liloba ti ngai tobebisa nzoto oyo babengi temple ya nzambe na babiloko esalami na mokili bato bazomela yango tozomona ndenge baza kokufa na batuberculose bazoya epai na yo tozosambela mpo na bango. Papa, ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi papa? C'est quoi? Ça c'est quoi? C'est quoi papa? Eh. Non, nakopesa yango te. Jamais nakopesa te. Ah non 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 non. Oyoki goût hein? Patriarche. Oyoki lipipi. C'est quoi ça? Tango tango tango. Donc nyonso osalaka okende boye ozonga boye na chair donc sous les effets ya diamba donc je comprends bien que no eza lelo te. Ete esalisa nga mabe. So eza mabe ezanga esalisa esalisa nga mabe. Donc obaluka boye ozonga boye okende boye donc ezalaka nango sous les effets. Esalisa nga mabe. Tika biloko oyo nayebi soki kocontrole diamba te. Totika tokambama na molimo santo papa. Bonga na kambama na diamba. Enseignement obwaki wapi? Premier amour na yo ondimelaka nkolo ozwaka engagement kosalela nzambe olobaka na ye oreniaka diamba oboyaka makambo ebele nakuta na eloko mabe nakolinga pe te nakolinga pe te osala yango tozo discute te papa tozosolola lokola papa na mwana. Bongo mpe mwana mosala ya moluba azalaka te balobaka bana misala te. Elko elko nga nasolola na yo likambo oyo ezalaki sekre na nga na yo ndenge okoya boye obengi te oyebi ke nasala yango na palais. Bonjour, bonjour, bonjour. Ah, Eh, na bino nde moto shalom mama eh na bino moto ekanga bakiti wana Ça va, mayonnaise? mayonnaise omaki bapaya baza eh mayonnaise omota etite no awa eza te mutombo obima noni na na Raphaël Genda. Papa wana mutu musunga te. Eh, naoka sola noir. Zidane, zwa zwa bosolo na nona. Modero botika makambo oyo ya mabe. Longwa. Nous ezobetama fort. Longwa. Tata. Nabi, est-ce qu'on moni bato? Ngai namoni diamba. Est-ce qu'on moni bato? Bamelaka diamba. Bokange basinga na permettre yango na permettre nayoka mpasi yoka si mpona nde nanga te basufri yo mpona oyoka mpasi tanga ye basinga kuna mutombo aya lisusu awa te mutombo aya lisusu awa te. Il faut opekisa bavoisin quand même. D'accord, pas mal. Pas modèle, kimia ezali. Kimia ebele mama, kimia. Mundele asali telefone. Ata yo moko. Ekoti ti na chambre so na diamba. Mayo. Mayonnaise. Na kotumba yo. Yo kasi nazobanga mpe motu awa. Nakobanga Nzambe. Yango naomela. Nakotumba yango. Non, papa, c'est quoi? O nini? Kokamwa mingi te. Hein? Te, eza nini? Bible elobi nyonso oyo Nzambe akeli eza malamu. Ah, mais non. Tokende ya tokende epai. Yo yo bela nanu te. Lokola euh, tosambelaka nano obela te omelikisa bokoko. Dis-moi la vérité. Yo na hémorroïde na yo awa. Nga nayebi moto aza kopesa kisi. Eza motomètre. Papa moi Seigneur. Seigneur. Yo bi caché motomètre aza nango. Babengaki l'homme de 33 tours de la magie. Non papa. Tikoloba makambo oyo eza libanda kozala libanda. Oyo eza kokota zamba. Nga na créé yango. Non non, eza eza bien te. Tiki tobeta masolo toyela te. Te tobeta masolo toyela. mabe. Non, tout d'abord. Non non non, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça ma présence. Ofimaka chanvre. Nafimaka Pasteur. Nafimaka chanvre. Pasteur. Ah, tika biloko oyo ko. C'est que nous interdisons na ba païens. Intercession nana alakisi intercession akota intercession ya makasi na kati ya église ngai te. Yo okosambela ndenge ngai na nakosambela de 20h à 5h du matin. Et pitié de ton serviteur. Ah, non, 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 Seigneur, et ton serviteur. Boye te, enseigne nga boye te, ongo dévier nga na enseignement. Tala, Elko, non, depuis là. Elko moko, Elko, nga za na idée ya okende na nga États-Unis na bana. Ata lelo kutu ke ndenge kopo yango ndenge ezalaka kaka ya États-Unis yango esimbi te naza mais nalingaka nalingako mingi nalingaka so nga naza te yo tikala na église okamba église wana monene oyo ekomi lelo na, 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 na ba 5000 bandimi oyebi mbongo ya mabonza tozwaka natikela yango sikoyo yo moko dirige yango olingi okombatre nga sikoyo na noa hein? Papa yoyebi diamba nini esalaka na esprit ya motu yoyebi ntango nateyaka na bato bazoganga aleluya yoyebi nini nini ebimisaka ngai kofunda ngai epa nzambe te nzambe akoyoko te. Papa, j'ai des larmes aux yeux. Ah bon? Ozo continuer nyonso nazoloba bapromesse nazosala oyo ya kotikala na église ezolobela eloko te tu continues toujours à pleurer. Le plus important oyo ezali mpona biso ezali vie na biso. Nzambe atalaka motema ngamu nayemba ya solo nzambe atalaka motema ya solo nzambe atalaka motema akela biso atalaka diamba te boni boyeko nanga te ya oliloba ti ngai tobebisa nzoto oyo babengi temple ya nzambe na babiloko esalami na mokili bato bazomela yango tozomona ndenge baza kokufa na batuberculose bazoya epai na yo tozosambela mpo na bango. Papa, ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi papa? C'est quoi? Ça c'est quoi? C'est quoi papa? Eh. Non, non, kopesa yango te. Jamais nakopesa te. Ah non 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 non. Oyoki goût hein? Patriarche. Oyoki lipipi. C'est quoi ça? Tango tango tango. Donc nyonso osalaka okende boye ozonga boye na chair donc sous les effets ya diamba donc je comprends bien que no eza lelo te. Ete esalisa nga mabe. So eza mabe ezanga esalisa esalisa nga mabe. Donc obaluka boye ozonga boye okende boye donc ezalaka nango sous les effets. Esalisa nga mabe. Tika biloko oyo nayebi soki kocontrole diamba te. Totika tokambama na molimo santo papa. Bonga na kambama na diamba. Enseignement obwaki wapi? Premier amour na yo ondimelaka nkolo ozwaka engagement kosalela nzambe olobaka na ye oreniaka diamba oboyaka makambo ebele nakolinga mpe te osala yango tozo discute te papa tozosolola lokola papa na mwana. Mimi fana akenda ata salon nakebongisa suki oyo koyo nalembi na façon moko eh. Ndako suki na bande vandi ata moto azopense nango aza te kaka baprogramme na yo moko c'est pas juste hein? Tozalaka boye te na ebandeli omoni oyo asimba mbongo ntango euta pa oncle na asimba mbongo. Nasimba mbongo te nakenda nazwi mbongo na ye napesi yo. Opesi nga otyaka place mbongo mbongo na kati ya ndako oyo nabombaka yango. Eza te ye ngam nazalaka na gérance ya mbongo wana. Nga na nanga kaka mwana bitinda nake nazwi mbongo na ye napesi yo. Est-ce que ngam na gérant yango? Liboso ezalaka bongo. Tobandi nabandi okola te. Mwana koli ye moko moluka. So mpenza bongo oyebisi nga kaka naboyanga te. Ah bon? Oh. Et voilà, Mimi akoli. Eh, yango wana okomolinga mibali ye po okoli ose sentir capable ya ko se prendre en charge. Ah bon? Nayebaki te yango nakomi colle sur Mimi. Etindi olinga mpona koluka kosaka soin na yo lokola na okipe osu te ngai nde nakomozwa mbongo amona yo mibomba yango ake ekangama na garçon nazomona na université. Quel garçon? Garçon garçon yo moyebi ozotambola na ye na université ozotambola ah, partout. Cours esila boza na ye tozwa pause boza na ye. Non mais c'est mon ami, où est le mal? Naotambola na ye de la même manière que tambola na ba Muscador, ce sont aussi tes amis, non? Alors, il y a rien de mal aza camarade na ngai, souvent j'ai naza nouvelle nano. J'ai pas encore fait connaissance ya ba filles mosusu. Alors j'ai eu la chance ya koyeba non na ye nde yo ozalaka na ba Muscador, alors il me tient compagnie souvent so nazosala bamakambo mosusu na ndenge mabe te mais so na makambo mosusu vraiment là t'en fais pas. Oui, t'en fais pas. Naza na raison okosa yo te. Mimi, yo oza kose compare na ngai ke nde ngai nasolaka na muscada nasola na bacuke yo okokogere mibali nde ngai na geraka bango. Ah bon? Kogere bango? Oui. Mais na gérera bango na ndenge ki amitié, nakenda na bango na gauche droite te. Ok. Ah mais oui, de la même manière que nga pe nasala yango. Okay. S'il te plaît ma grande, écoute, je sais, nayebi eloko olingi oloba. Mais si c'est pour ça, ne t'en fais pas. Je suis encore vierge. Si ça peut te rassurer, donc jusqu'à présent, j'ai pas encore connu d'homme. Je continue à être vierge. Donc, et aza camarade na nga, un ami, tosola na ye, aida nga parfois na mwa ba cours mosusu na comprenaka bien te. En dehors de ça, il y a rien. Mimi, Mimi. Ça va? Oyebi ndeni nalingaka yo mpe ndeni nalingi bolamu na yo. Tu vois, soki ti lelo naza ndenge naza komigarde boye eza kaka mpo nalingi te natombe na maboko ya aventurier moko boye. Nalingi mpe te ekomela yo. Depuis nabandi université, mwana mobali nyonso ko omoni pembeni na ngai, tosukaka nde kaka na kikamarade, tokendaka nde mosika te. Nalingi na repetelo eloko moko, nabengaka yo bebe na ngai. Université. Ah, okoli libanda. Okoli libanda. Mpona nga oza kaka. Tu sais, otosenga mbongo nini? Soki na nga elele. Ah. Na bandeli yo. Université, terrain glissante. Ah bon? Soki osali Tu as déjà glissé combien de fois? Pas encore. Ah non mais oui, dis-moi la vérité s'il te plaît. Oh non, s'il te plaît. Oh non, Seigneur, non, non, ma chérie. Comment bombela ba secret? Attends mbala moko. Même pas. Tu es sûr? Non, nayebi ata na makanisi te. Parce que po ekoma 1, il faut bazala na makanisi. Donc wana ebandaki. Ezalaka zéro. Zéro. Tu sais, nyonso to tosala yango eza mpona kohonore oncle na nyonso toza kosalela biso e nalingi vraiment topesa ye eloko ya malamu. Et surtout parce que en dehors na ye toza mpe na moto mosusu te. Aza te, tu sais bien. Donc nyonso tozosala mpona biso nalingi ke tozala mpenza bongo togarde modèle na biso toza nango jusqu'à ce que tosisa betide. Je crois que Seigneur akopesa biso super marque. Ça va d'abord commencer par non, mais... C'est ça, c'est ça. Mais quoi appeler Moi, je suis votre papa. Moi, je suis yo. Nani veut tout ça, mon don. Bon, on a un pasteur. Mayo, comme toi tu es là, tu peux m'aider. Nani? Oui, tu me donnes ce que j'ai besoin. Nakolakisa yo ba ba naza na ba fanso, naza na tobento biloko moko ya kolakisa yo, nakolakisa yo ba fanso nini ya ko ya kolingela banshi, nakolakisa yo fanso nini ya kolwata bilwamba. Bon, bantu baza kokamwa domestique ya ya mulubu. Mutombo. Salama basi. Yo isojinga isuzwa mwanshi wanga takoko mukazi nonkweyo. Petit moi azala petit moi tokangama na bango awa akakanga fort. Nakoyelakisa yo ndenge nini banda kosolola mais à condition yo fo ozwaka mbongo okiyiba na bango ipa mama zidane na pasteur modelo ozwi mbongo oyekopesa ngai ozwi mbongo oyekopesa ngai oni nakolakisa yo komema mioto wewa mioto lokola jama na mbujimai ekiti ngai nakomi mwana mosala mioto mutombo mutombo atozo mutombo okende azwa bapanga bonene nabombelaki yo mutombo mutombo ya mutombo yaka omangani nayebi eza bambongo bongo mutombo odecevoir nga te nga kaka souci ndenge eza obengaka pili mwa bien na ozalakisi te na eloko moko osepelisa nga kaka soki oyebeli nga mbongo te soki nayebeli nga mbongo soki oyebeli nga mbongo wana otya na libongo betanga kati fwendende Mayo mayo olingi ofunda ngai ye eya mama mpo naza kolokisa yo bintu naza kofungola yo mémoire Vas-y. C'est un chalet. Oui. Ndenge. Pantolo mpe bilamba mosusu alwataka. Wanyanta ba milai. Oyo esali boye. Sangoko. Yo za bokoti super guerrier, olingo bunda na na, na vegeta. Hmm. Mpo animbo. Mayo. Hmm. Ntombo. Oyesu makambo. Ayo, nalobi biloko yango oyo jipe papa sheri yembaka biloko ya yo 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 atombola papa biloko na yo yango luka eloko moko ya moke napesa yo peti oyo solola telefone oyo Papa Mto. Hmm? Kasi papa elamba wana akolata yango. Eh, akolata. Lata yango moto bolata. Oyo eza te ya moto. WhatsApp. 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 Kanga photo ya selfie. Papa, bilamba oyo eza ya pasi. Selfie. Zela selfie. Papa, papa. Tala bien, tokotona fesa. Papa, tala mama aza kuna. Preuve, na ofunda membale. Na ofunda na nga. Eh, mutombo. Makambo nini osala membale? Okangi ba photo. Nzambe alimbisa bino. Alimbisa pe yo. Sango na nzota mpesa yo. Ayo. nayebisi yo yo oza pete na ngai yo oza moto na ngai boma yango nakopesa yo mwana oyo oyebeli nga mbongo oke epai ya papa oyebisi ye papa naza na problème ya mbonga nalingi nakoma telezone putu Chancel Mbemba. Okoma Chancel Mbemba. Ndenge nakoma nga Chancel Mbemba, nakoma na nga Junior Kabanangi. Alobi. Okosa. Papa ayebisi nga na bosolo ye chemise oyo aza na rendez-vous na Wajiri du Tate de Beau de Londres. Awuti Londres aye na mwasi na ye bienvenue lelo. Eh, na odon lokole. Oyo yango nge. Nga nasala ya boko na makambo na nga te. Pichoi, avandeka awa esani. Ebe eglise kuna. C'est Chanel. C'est Chanel. C'est Chanel. Non bengo. Papa, boni kotungisa ngo nazolamba oyebi ke papa falia. Yo, olongwa ndako ozonga église place ovandaka. Ena sens te. Ba Charlie Malula kutu mwasi ya Joseph de Londres sida bilele na na, na Suisse. Bavanda kuna ya gobelisha fumu na bilele motema. Ya perti ozobanga nga mpe yo ozonga ndako senga. Nayelaki yo awa te, s'il te plaît. Ozobanga ozobanga nga français, ozobanga nga français. Nzela ata kutu mafokoko oyo bazala na nsima balocataire meme ateli nga na okipe te sino ozwa na douche nde na okengelo chanel. Ngai nakokufa kaka ti mokolo mosusu bokomona nga kaka na milaleli na butu ya litongo mpe nelamuki. Papa, pourquoi ozo souhaiter ka okufa? Ça fait mal. Yo okufa lelo te, po toza nano na besoin na yo. Jamais okokufa. Ata maladi yango nde ya ndenge nini eye na nzoto na yo, yebaki okufa te. Po deja tosambelaka, toa deja bana Nzambe. Makila ya Yesu deja esomba nyonso mpo na biso. Nabandaki koloba na mama Eva Ilondo, Ilondo, naza koloba na ye, mama, nga nakokufa pwana bino bozali na souci na nga ata moke te. Gesho banda abandi kokende eglise kozonga na ye awa ekomi kaka butu, eza kosala nga pasi. Tide aza kozonga retard na Gesho na Tide baza kozonga nzela moko. Donc Gesho akomi koprofite na nsima ya pasteur akendaka kosalaka makambo na ye. Yango mpo na ngai eh, avant ya Gesho abima na kati ya ndako il faut kobenga pasteur, otuna pasteur so pasteur aza na besoin na ye wana abimi akei. Mpo na kaka boye moyen te. Ti de coup koloba na yo te, ye kuna o compte ye te mpo abongani nao te. Aza nao na foi moke, il faut koteya ye, koteya ye ba affermissement, alandela, alandela. Ba Mpona nini? akoma ba affermissement. Nde elobi nini? Eza makambo ya bonzambe, il faut balandela ye, bazoteya ye malembe malembe, azokoma fermi, foi ne ezomataka, azokoma makasi na makambo ya prière, nde akobongwana. Eh. Oui papa. Ah, soki ezali bongo me akalikilaka leri. Nazali na pasi na motema. Oyebi ka ndenge naza boye, naza na likambo oyo nakovandisela bino. Likambo nini? Ezali ya nga moko na motema, esalaki nga pasi. Elezi nga nalobaki. Oh, yaya, yembela Nzambe na Nzambe merci na nzela oyo ya molai otambwisaki biso na lolenge na kokende kokende mpona badelivrance mpona bapate na yo Nzambe ndenge tobikisi ya mingi na kombo na amen. Solo masanga boye Lobela bibi lobela te. Eh! Hein? Nzambe atalaka atalaka libala totala motema. Tala ofukamisi ngai mwana eh? Eh, mama, mama, Eh, nini na papa? Alongola ndenge nakwei nini na Tide. Yo mpe tozochange na yo te. Ah, papa. Okoma ide. Mwasi kwa kwesi papa yo moni yango bien. Sisi ndio yokwela nde awa. Ah, longwa. Yo, bowuti komela masanga. Ta solo na okoka te. Oh. Toti ko. Ah, papa. Papa, yeso koma tena na bien. Yo komi kubatama na nsima mabero. Ah. Otilinga kala. Kotide. Oh, zaka bana na kunji. Geshe. Papa, olingi. Yo komi kubatama na nsima pasteur. Ya ndenge. Pasteur emelaka masanga. Oh, papa. Nameli veto masanga. Yo nameli mosusu ba biso sika sika fo bela ba fin ha. Papa siko na bien. Yo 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 okomi kotelemela ngai mama. Yo papa yesu okomi no kotelemela ngai. Eh? Et puis on a biso na okende susu te. Parce que madame na nzela. Hein? Yo. Na bien, tala papa. Nzambe Nzambe ndio kitanga. Bika mambo ina. Ngai mo lelo, Nzambe ndio kitanga. Ezali. tokende biso oyo baprocédure ya badélivrance bafamille mosusu ezakende milimo eyaka na butu fo kende obondela kuna te siko nasala nini baza ke keso obondela 22 heures esili donc c'est là. Etala eh nalubi Obenga ye kutu wuti no kuna babengele nini? Kubianga ye te tala. Papa kobenga na ye te tika na yo yoka kobenga. Ngai nalubi mabe te. Nazali papa mwana ntango ye retard naza na droit ya koloba. Retard na uti wapi? O retard ezalaka bon. Oui mais yo oza kobimisa kaka Oh, pasi na nini? Pasi na nini? Alangwe. Yaya. Eloko nini bongo ameli wana? Tide bana na ngai. Bana na ngai naloba. Eloko otelemela ngai mpona ti. Oyebisa to uti na mwana mwasi mwana mwana. Molimo ezobima na nzoto ya moto eza molimo masanga. Ezwi mwana oyo. Nga moko na na bopikili nyonso tu. Molimo masanga. Okopana donc bonzambe Okanela kusambela wapi na nganga? Omoni kaka wana, omoni kaka moko wana chance kaka boye. Soki na continuaki nde na langwe. Bowuti na bino tala. Nzambe moto akisi. Kama te luko tse. Tolandi Nzambe. Oli fia naza bien moko fa. Hey! Mama tozalaki na bana basi ye mama moto eza pasi. Pusana moto akomonana. Pusana lala pe boye bilobele eleki yo nyonso fini. Yo. Ah. Nzambe nde akokisanga mpenza po obondela oyo eza. Oyo pene aza na ye kaka kiyedi kiyedi sifi mbongo. Ah. Kisalwa pamba muno. Eh. Tala, akuza kulala boye na ntongo osala programme na mboko na yo eh? Eh. Kwiti ezali bien me bilango ya mabe nazokoka sentiment. Natamboli makolo. Otamboli so makolo ndenge nini? Okutana moko te. Rosette yo mosusu natamboli makolo ezolakisa na na mbongo te mpo na ozwa mbongo natamboli makolo so eza na sens. Mais ti ozokende atobengaki noko ti noko andimi sikoyo bongo ekomi lisusu ozonga makolo ndenge nini? Mamu echange kuna. Bongo milukaka makanisi na ye biso ya mel foke soki okende kuna bongisaka lipapa ya se ata yo moko oke etambwa na batalo bo soki obukani ozwi so maladi e mimi onoko ye mobili omona te kete tokomi fin du mois ndako ya bato foto foto en plus tovandi deux semaines na ndako tokende classe te pasi kozelaka mbona maboka moto ya pasi pasi sikoyo ngi olelani nasui. Makolo ane ebukana te. Nasolaki moya makasi bona ntango singo omona nga na batalo na nga na simi na maboko. Tokutana na nzela, tokutana na nzela mpo yo yebi ka systeme ya mwasi na ye. Ngai senga tokutana nazali na kwe so nakomi na kwe nasali esi nasali esi abimi wana napesi nga mbongo nazwi na excédent mbongo ya transport. Mais napesi combien? Apesi 300 po apesa combien? Yo tonga tozwa combien? Te kasi wana mimi yaka zelanga wana boye buzoba boyeko. Biloko wana nde ezalaka biso na mbongo. Ah, ya biloko ya pampamba. Makelele, jeune lokola yale makelele biloko ya batata. Ah. Ya bapesi nga kanda. Yo asi table evandi ko tozangi mbongo. Atisha motomètre akita awa. Boke komelama awa bamosusu konguluma awa. Moto eza nde liwa mpo oluka esika kokima. Tala motomètre. Ozomona bilonga azolinga te. Après tout, après tout, eza bana bayuma te, ozo comprendre? Ya telema bapesa biso bakasie na molai na yo. Barman, bapesa biso na molai na yo. Tika buzoba na boma. Yuma mo boyi. Yaki bomwana. Pola. So osala buzoba otaki bomwana. Tala omoni ya nayebi eza ya bato mosusu baka na bauniversité bomona bona bajean bapolo bayuma. Aokoka nao te kate baona fe bango. Liste ebima ti. Tokozala yango singa matembele. Bana dekase. Papa, za calme, apisha zoya. Moto mata zoya. Mubakolo mbaka balia mbao na bango yela biso ka nini? Ndambu, ndambu, ndambu. Kasete tokela kasete. Ndambu. Koya ndambu, tika ndambu kokanda et puis osali tour kuna. Pesa bango komeka te na ofuta te. Na bayebi so te kopesa bango te na manete ya kato balati biso ata mindele ti ekoya te ya vide. Tosomela koka fanda calme fo adefi to turbo kanga noko toke mosika banke moko eza pembeni ya te akotisa kaka tobimisa totalisa okarte sim nosomaki so sim anini yango okarte okarte si blanche eza wa si blanche. Mame! Mame! Eloko te nde oza eyindi boza na eloko. Muska okanga botala ngai siko tala ngai ndenge na poche ya Zara mémoire boy fatine yenga chuke zela oh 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 ya tika mbongo bakanga biso 100 mami tuke bakanga 110 tuke bakangi biso 120 ah tika côté 125 130 $. Mbongo minerval sokoli yango okolela okolela mbongo minerval sokoli yango inde toi tukeleka jula mumbafu inde toi leka jula mumbafu. Zara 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 jula mumbafu. Voilà temps te ozali tokela babongo. Botika bango. Eza ye ngai te. Oyo étudiant, oyo étudiant, oyo étudiant, oyo étudiant. Muska, Muska. Yo, yo toluki makambo. Yo, beta bouteille. Beta bouteille. Beta bouteille. Beta bouteille. Beta bouteille. Bino le ngabo Muska. Napekisaki bino. Napekisaki bino. Napekisaki bino. Te mokonzi nazobela sante eza bien te. Mokonzi bino ba agent de l'ordre. Si to makambo ebandi bino bozalaki wana. Bango babandi infraction, provocation, tapage, tapage nocturne. Bango. Violation domicile bana basali yango. Bango. Bango ti bango. Bango kera bango. Bamela bakisi. Bango bango nyonso mibale ba trouble la public. Ba étudiant mokonzi. Ba étudiant. Ba étudiant. Mokonzi. Naza na problème. Problème nini? Naza na problème. Mwana yaka kesa papa ba. Le fait qu'on trouble la public na kati ya ba. Toka bureau. Toka bureau. Toka bureau. Mama mama mama. Bacousin nini, bacousin ya Modero, baza te. Wana ye moko papa ye, tala papa, tala papa. Noiler. Omoni, omoni ngai zwa kata nzembo eyembaka nani, nzembo eyembaka kata, kata nini, kata fumu te. Zero moko ayembaka monini. Oyembaka Zidane. Wana azwi mouchoir abandi kopangusa awa kinda libanzi ye liboso. Kofinga mpe modero bongo te eza parent na ngai. Azongisi biso na église eza wana omona piero aye papa nga alobi hein, papa moni vraiment ngai naza moto moko papa eh, faut nga plutôt et puis papa eh, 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 naza moto oyo papa eh, tout ça papa à l'église bakomona kona tokotambola. Tendresse, tendresse, qui est tendresse? Eh, nani? Tendresse. Oyo ya mwasi. Ya mobali, tendresse oyo mwindo. Tendresse, ah, yazelaka mwindo. Papa, non, so papa. Nga nabi makambo eh, mama na bango mokolo ayebisi yo makambo na yo nyonso ezalaka kaka mabe. Papa, non, mais tu sais quoi, papa? Moi, je suis. Brida. Brida. Surtout pantalon oyo adingaka mingi oyo ezelaka lokola filme tubanza kotala kala filme oyo nani oyo moto oyo azelaka asie ntiboy akomi lokola mai nini wa komando oyo nani koli nani azalaka na pantalon nango Terminator mboji mboji ni mboji awa mboji Alingaka elamba moko aza bilamba ebele me ngai elamba moko ana brida soki na yamilwa kabel papa mama ifo ozoloba na si basemeki na yo nsima semeki na oza kolobela bango mabe mama Eh, mama oloba wana mama azongisi eh, oi zoba tala mwana oyo naza koloba boye mpo na bino mokolo yango mama nani azalaki mama oyo ya pastere mwasi ya papa oyo ya mokuse oyo ya nani papa oyo ya mokuse eh, oyo elko Ah, libumu eza kubu. Soki nzaki na libandi na libumu bien. Papa, tu sais, moni napesi bino ultimatum. Mbongo na nga soki ezali te boza kofuta nga te. Mama mpe alakisi talisa bantu la. Talisa bantu. Ale, wana pa ye na mokolo oyo bayaki na mwasi na ye. Papa simbi nini boye. Naza koyele ye ngo. Noir. Un pasteur. Papa biso bazalaka bongo. Papa biso bazalaka bongo. C'est vrai. Alenda papa na biso. Papa na biso bazalaka bongo. Papa na biso. Azokoma na jambe. Papa biso mel diamba. Mama na biso mel diamba. Na mama na bino. Mama biso. Yango namonaka po mama ele moko boye. Mama soki papa azokomela diamba na chambre ye pa. Bango famille na bango nyonso ezalaka bongo. Yango namona ok. Okomona papa tantine na biso moko mpe azalaka kuna nini adolo swenga azalaka swenga. Aza na soin. Ibongo na soin. Ye pe ka amelaka die. Ye amelaka ye comme dalongwa amela te. Wana simbi mosole na ye boye. Oyo Yo bina yango na awa na mbonda. Yo sala tabula. Yo sala ko aga. Eh papa Mutombo. Ni biso toza bantu oyo toza koteya wana simbi nini na ye boye. Wana pesa moko. Wana sengle. Alwati sengle. Wana butu iner. Noir. Nganga tiaka boye nayebi te soki modelo abengaka bange soki ayebisaka nzambe nzambe tala matiti oyo ekele na mokili ndenge ngai mosali ya nzambe naza koteya bantu baza bapekisaka bantu aza moto ya liboso aza kopekisa bantu bamela yango te moto amela zamba te moto asala boye te. Félicitation ekoki félicitation omoni oyo nyonso bosali félicitation merci beaucoup eh? Papa Mutombo merci lokola yo kosambwisa bato nata ndako merci beaucoup continue. Na yo papa Mutombo na yo nasali no 43 ans 43 ans papa Mutombo makambo ozosala ngai yango oyo bon akosi naza na makasi ya kobeta yo te mais nakoyebisa yo kaka papa Mutombo naza désolé naza déçu tika kosala tika kosala makambo eh tika kiti evanda osimbela ngo zongisa yango nakosa kiti na yo. Nalingi papa oyo alambela nga susu te akoboma nga aza motema mabe na nyonso asali nalingi alambela nga lisusu te akota mpe susu na chambre na nga te nayoki yo vraiment somo kanga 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 mata likolo ya ndako oganga na ozwa lance voganga namelaka diamba na diamba na ngai namelaka midi ezalaka epa nani midi soki ebeti pan ezalaka epa nani oyo yo kolobela nango boye yo oyebi na mokili oyo sur terre et toi tu connais les anges oyo baza kofime papa tu connais chérubin tu connais séraphin? Yo yo yongo kosi papa bolongwa bino mbali bokende faute ya zwa ye bokende naza mposa oyo kosusu oyebi zwa ye bokende tokei. Dato modonga mbe nga tonga te moto alobaki yango moto. Yo moto olobaki yango olobi obimaki na balabala atelemi na balabala amoni mwana oyo nani Joyce Lukusa Joyce Lukusa aza kotonga papa na bana baleki bakamaradi na ye oyo kaka boye oza kopekisa bantu na eglise komela nani yo moko na nzubu wana. Mayo etamba suka oyo bosakana na papa na ngai bokasi so navandi kimia na esika babanga etamba suka na yo kaka monoko na yo impoli nyama mamutombo na respectaka atake papa eh. Pesaka mpe respect nga apesaka. Ok bokende. Est ce que moto amela diamba te? Amela diamba. Kende kende. Papa jimbisanga eza injure. Est ce que eza injure? Boyoka na pasi eh. Oye moto atiaka nde monanga. Eza nini kende na yo? Olandi papa mobimba, ozwi papa mobimba. Papa ozongi. Eh, bokende merci. Merci kende. Nayoki motombo somo motombo nazwi mpenza motombo nazwi ye eh, abota te na vie na récupere ye eh, ah, papa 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 tika na makambo wana papa. Est ce que mutu makotonga nga mpo na diamba? Mutu mokomona nga komela diamba eza lelo. Tu sais nga nazwi mutu moyo botami te na ndako oyo. À qui la faute? A Batista. Moto abanda kolinga keno na melongo en plein air. Ah, a Batista. Mais oui. Papa nyonso eza yo moko papa. C'est respecter yo moko papa. Desordre nyonso ekotaka na foyer na kati ya ndako oyo. Oyo ya yo na mwasi na yo. Nazoluka ngo papa. Eza respecter papa. Oyo esala nga soni natambola na nzela bato nyonso balataka misapi. Mwana modero, mwana pasteur ya modero. Tala ba comportement ba comportement papa ya bango. Kasi nasepela nango. Nasepela yango te na mwana papa. C'est Batista et frère Bombes. Mais baza ba frère pe ka église te. Mais oui, ngai ngai c'est vrai que ngai namelisi bango diamba yo oza mwana na ngai. Et après ngai natikaka na ngai. Bango bakoma komelisa ngai kolanda diamba ya makasi na makala tozobeta lemba makala lemba bandal voire même ngai na Batista lemba bandal. Bozoluka kaka diamba. Papa change eh, papa. Ah, nandimi te. Encore eza mambakala esila nango te kaka. Changer susu. Ondima te na ndeni papa, oza eh, ondima te. Eh, depuis 68 ti lelo. Soza pasteur bose komelana na yo. Yo yo masola diamba na mela. Papa na moi nyonso naloba c'est comme si côté je. Nazolakisa ba réalité ya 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 durée na sali na diamba. Depuis 68 ti lelo 47 ans. Allez-y comprendre. Non, moi, tika ngo eza te. Non, je dans ça ba effort et pas nzambe tout est possible. Dans ça ba ba effort na tika ngo. Papa ndo assurer ngai, otika tika ngo pe kaka. Te ko assurer yo ndo ndiye nazo ko assurer nzambe yo te. Nazo assurer nzambe. Kata po ata nzambe no wana tika. Papa pardon na kom na tuna no. Obi na nga obandi diamba osali so 47 ans depuis wando omela ngo. Obandaki yo na age nini? Bandi diamba mwana moke 18 ans, 1965 ans. Papa. Nini ezokamwisa? 18 ans. Papa. Oh, ezalaka ebende diamba munduki. Telo te. Aka. Merci. Oh. Euh, nayebisaka bino déjà ezalaka seulement ignoré par les imbéciles condamnés par l'État et puis aimé par le peuple. Peuple alingi yango. C'est Dieu qui a créé ça. Hmm? C'est mama ya si mwana mwasi ya pembe mwana Paris ya solo babi mikolo bokokani na Florence Njoli na Ornella Bompi mama na Emma ah te yo oleki bango na pembe boni ndeko na ngai kala boye nde nini po bayebisi ngo osala ye bagrippe banini ah, malili makasi ya mikolo ok ah leo nake na ngai université te navai na ngai na ndako. Mwa bapiaka kaka yo oyebi yango batransport biso awa. Esengelaki mokolo te. Yo ndeko na ngai ti. Ah d'accord. Ok, mama, naozela ti. Naozela. Oh mon Dieu. Bonjour. Bonjour. Oh. Héros. Oh, mais... Ça va? Oui, ça va bien. Oui, t'es quoi? Opesi oza en cours te lelo. Ne traîne pas. Je... Non, quelques secondes. Moi, je suis pressé. Non, ça va. C'est bon. Je vais seulement t'appeler au téléphone et plutôt tout ça. Merci beaucoup. Sinon, au revoir. Au revoir. Allez, garde un petit cahier. Ah, d'accord, merci. Merci bien. Ok. Ça s'appelle. Héros, yo. Héros, c'est quoi? Eh, oui, Rita. Eza un problème? Nde na mama mosusu na nda osala ti boso esilika mbama natelemi ali nabimi nazwi transport na ye. Eh. Bongo nde. Na nini? Bongo nde. Mais non, otuni likambo opesi nga réponse ya bien tozokende ba mo boye nde. Nayo comprendre que aza na vie ezalaka te. Nasi solo oyo oza moto nanga palin ye ayaka mpenza palin awa amona ko perde azotelemi nanga te fo kende kaka kosambela na eglise wana ndoki na heureusement kuta azali mpo makambo oyo mpo oyo nabeta kati nabeta mpe kati na mpo bino boza bato na nga oyoka boki eglise pasta mpe as'interesse na yo nakoma omoni solo so nga lona respire bosi mpo bino gejo nde nini mwa 20 000 francs ezangaka te comprendre mwa 50 balle mpe nasololi Naliaka na pasteur nga na pena munaki na na cible masolo pi peta pasteur Njwama tobayaka na ye. Donc soki na bina comprendre donc lokola nga na bebisi yo na mambo ya noix yo pe oye bebisa sur pasta to yo bebisa nga yo bebisa nga te solo donc non wana biso pasteur na biso mutu ya milingo ozala ndete tuna soni eloko alinga nini nayebi obeta pli Gesho, est-ce que Biki ocontinue omemaka vie na aventure? Waskoli, ntango ochange phase otie kosenga Écoute, Gesho, on les a vus spirituellement. Moi, j'ai été toujours été contre makambo ya buzoba osala wana. Banoa, banini, yaya, na participaka nango te. Parce que ozwi yango omema yango ti na église. Kosala te, yoka faut aider motu toke kwani, toke mosika kwani. Eloko kasi nde okoki conseille nga boye na biso nini na bayeli yango natiki yango lelo osala osusu te mosala nzambe motu monene yo soko na église na ye namema bino so ya kondimela kuna omona mama na église bato barespectake fort mais pire petit na ye na spiritualité mpe na spiritualité te. Toi, tu penses qu'il y a un vrai pasteur vraiment au hasard na église assise à côté bureau yo. Kasi te makambo yango yango naloba te nabike omoni ba église omona ebele ebele awa tolomona na mosika omona pasteur au danger mais yango so na biso ke ba pasteur bapele ba vie privée na bango. Eza sikoyo na par rapport gesho oloba yo fo yoka gesho mambo gesho aobetela biso oyo ye moko amona ngo na pasteur. Pasteur afongoli vie na ye na banque. Vie église ya misike ma pasteur na bango momi na ye mama na moto ya rigueur abitinaki oyo bor na biso ya en tout cas vie vie bato tozongo baventure. Gesho okoli. Est-ce que oyebi ke okoli? Pasteur na mokolo yango oyebi. Tika omema vie na baaventure. Vie etambolaka ndenge moko te Gesho, naoyebisa yo. Nazala wana na conseiller na bino te. Mais je vous dis ce qui est clair que na bane oyo tookende tofuta oyo toolona. Oyebisa aventure na par rapport à nini? Lelo kope ya bapasteur ekoma business. Bomona bafaser ebele bashege eza bapasa wana. Vivre na bino nde nayebi mpasi na bino. Yo koma vikala solo, yo koma vikala. Emo ya yo mpe yo escroc ebelebele ya basi oyo okosaka wana so batala elongi okasa elongi lokola ya serpent. Naolakisa ojango na omema escroquerie komema numéro ma pasteur na bino. Motuni esabi ete epuna mpona na soya mpona tobimiso na masolo oyo esili esili tika yo zala. Pasa wana aza motu moko nga na leli fort de faut tosala mpenza business ya makambo ndenge ezosengela kopona. So bolinga bulu so bobaye mwana muna bagigi. Ngai nabetelaki pli na bana nayebi nabeki yango te apele gesho donc nayokola donc nayebi te terme nini koutilize oyo naza koepa na ye apele gesho nalingi plus. Papa Elko, il faut ozala na vision de loin. Vision de loin ezaka oyo tozomona boye te. Eza mpe vitesse ya spiritualité, eza de même na vitesse ya internet. Le monde évolue. Pourquoi église etikala nsima? Église aussi évolue. Tala, eza désordre te. Quelque part esengelaki na Jacob akosa pour les 12 tribus d'Israël ebima na nzela ya lokuta na lipamboli ya Ezau. Jacob azwi yango. Ntango nga nalingaka bana wana na eglise, eza mpo bakende esika mosusu te. Yo mpe lolenge moko ndenge oza wana eh, oyebi ki natinda deja basere batake yo na marke ke okweya, okweya na ndenge mabe te mpo ozwa lisumu epa Nzambe te, okoma mpe na bango. Basere bazoyebisa nga nini? Pasteur Elko aza puissant, Pasteur Elko aza puissant. Babino pourquoi babi tosali oyo nyonso tokoki kosala, ata kutu babi ke mosali na Nzambe yango ye Yesu, tala nde bakoma olobela yango ye Yesu. Elko, oza oblige ya kolinga bana basi wana bakende na eglise mosusu te. Mabonze ya bakobenga bacamarade na bango, bakobenga famille na bango, eglise ekotonda biso, mabonze ezokota. Ndenge napesa yo kutu bule ya tokotisa frappe na kati ya eglise. Tosala eglise mpona nini? Logique des choses, tokokende na gauche droite te, koyebisa nga te mpona lola.